Les enfants vivant avec la malformation anorectale en République démocratique du Congo ne sont dorénavant plus oubliés. Ils sont généralement rejetés dans la communauté et vivent à l'écart des autres alors qu'il est possible de les réintégrer dans la société. Cette situation dramatique a retenu l'attention du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est pourquoi, sous son haut patronage, les comités directeurs de l'hôpital militaire Camp Colonel Tchachi, en partenariat avec l'association franco-congolaise des chirurgies pédiatriques venue de la France, a organisé une campagne de prise en charge d'enfants atteints de malformations anorectales. Pour cette première phase, 6 enfants pourront bénéficier gratuitement de cette intervention. Étant délicate, cette opération a une durée de 4 à 5 heures. On a vu en consultation dimanche en arrivant 7 malades. On va pouvoir, on l'espère, en opérer 6. On en a déjà opéré 3 et on va en opérer un 4e dans quelques minutes. L'association franco-congolaise a un double volet. D'abord, opérer les enfants. Mais ça, c'est pas tellement notre objectif parce que notre but principal, c'est la formation. La formation des futurs formateurs congolais. Je voudrais d'abord profiter de cette opportunité qui m'échoit pour vraiment me présenter mes remerciements les plus profonds à son Excellence, Monsieur le Président de la République. Dans la grande vision du chef de l'État d'assurer la couverture de santé universelle, il était important pour nous de trouver des voies et moyens d'amener de la qualité dans le système médical congolais. Le chef de l'État, dans son sens d'humanité que tout le monde connaît, était très sensible à cette mission et surtout à la souffrance de nos enfants qui naissent avec ces malformations. Mais grâce à l'action du président de la République, ils vont retrouver une vie sociale. Et ça, on ne sait pas comment dire merci. Content du résultat, les parents des enfants opérés ont loué les efforts du chef de l'État au travers de ces projets qui permettra la réintégration de leurs enfants dans la vie sociale. Oui, en tout cas, je suis très ému. Je suis très ému pour cette campagne parce que avoir le problème qu'a cet enfant, à moi seul, en tout cas, je ne peux pas vraiment faire face à cela. Je suis vraiment très fier pour l'initiative que le président de la République a prise pour que ces enfants qui sont en train de souffrir de ces problèmes puissent être pris en charge par lui. Cette initiative entre dans le cadre de la couverture santé universelle, une des priorités prôné par Félix Tshisekedi dans le but de donner à tous les Congolais l'accès aux services de santé de qualité dont ils ont besoin. Matondo mingi esengo makasi ya kozala lisusu boso ya baetando na bino ya komona na lisusu na bino ya kobeta masolo lisusu liboso ya baetando na bino nde esalaka ete kuna kulanda Ange Kashila epai wapi bozwamaka libanda ya mboka na kati ya mboka kotombela bino bolandi bolamu esalaka esengo pamba te bozwaka ngonga na bino mpo kolanda basango to mambima koleka na ekolo Congo elelo tokobeta mpenza masolo mingi mingi na bayi société civile et na moyi moko ya société civile o bazaka pembeni ya population bazaka bakesenaka na bapolitique bapolitique na ngongo oyo azani na fonction na ye aza na bagarde na ye yambo pusa na esengeli osenga audience mais société civile akotaka na esika bitumba ezaka ndakisa moke ezaka mpo tozwa bainformation ya kitoko ya malonga tozwa yango na société civile oyo tobetaka na kati ya baye oyo bazalaka na intérieur soki amoni mwa mbeba mwa mbilinga nde asali mbela na bapanzi sango mpo ete tomeka kopanza sango nde esalaka ete biso topusanaka mpe pembeni na bango mwana mboka na kopesa ombo te mpo eza mbala ya yambo bayamba yo to toyamba yo lelo awa bandeko na biso badiaspora bana bosenga koyeba o mpe koyoka yo totombeli openza bolandi bolamu. Ok, merci beaucoup maman Ange ya koya epai na bino na émission oyo na bengami na kombo ya révérend Eli Kalala naza président communautaire et représentant légal ya communauté baptiste évangélique indépendante au Congo, mais aussi nazali moko ya ba membre ya présidium na kati ya convention des sociétés civiles pour le développement du Congo. Voilà un peu na mukuse présentation toko du koloba epai na yo na ngonga oyo.
Mwana mboka papa Eli, topesi openza mbote, fete yambe malamu. Merci beaucoup. Bande ko balandi, etoke pena mwana mbango na masolo to kobeta lelo yo, masolo ezota la penza mingi population po bango penza bazalaka. Fois c'est ayebisa biso na bandeli. Na côté là ya masolo na biso fa ayebisa biso société civile penza ezaka na musala nini na kati ya ekolo Congo. Ezaka musala nini pe pembeni ya bayimboka Congo lokwa bango balobaka, bazaka penza pembeni ya bato to pembeni ya population. Ok, société civile eza lokola molobeli ya population. Lobeli ya population po toza na biso na kati ya politique te ya o baza koloba mikolo yo baza na opposition, baza na majorité te. Biso toza na kati ya population, toza kolobela population, toza kosolola na population pe ko dénoncer makambo ya malamu te o eza kotambola na kati ya mboka na biso Congo. Voilà un peu na mukuse eloko na koki koloba pona problème ya société civile. Kasi mwana mboka toza na bosenga ya koyoka bino ya koyeba ba plan na bino to makabo na bino moboku na bino pende fandeli na nini mingi pe to banda na makambo itali maponomi na yebite eske ezakaka penza esengeli na biso to benga bato ya libanda po baya ko simba to baya ko sala fichier électoral na biso olelo ko sala problème entre opposition na majorité pambate ba marche to tele pour nango ba bi baza na confiance nango te bona éviter bino ba boye bi makambo wana. Merci beaucoup maman Ange na kotala na kati ya mboka na biso ba incompréhension ba malentendu to kolobete jusqu'à présent tina te ya kobengisa bato ya libanda po baya kosala audit ya fichier électoral parce que commission na biso mboka na biso yango moko eza tout un pays indépendant et bandeko baza kuna bakoki kosala musala wana na lolenge esengeli et basalaki yango malgré bato bayaki baza na un plus o bakoki ko ajouter te ya koleka intelligence ya bandeko baza kuna. Inconvénient moko vraiment ezate oyo lelo bandeko ya majorité to ya union sacrée bandeko opposition bakoki kokende kotelemela bandeko na biso ya seni pona musala oyo baza kosala mais au contraire toza kosenga na bango ezala majorité ezala bandeko ya opposition babongama po ete na mois de décembre élection ezali nde peuple eko sanctionné to kopona lisusu ba oyo esengeli ete bakende na ba institution kasi loko kosala pamba te baza penza na confiance te ya seni na biso bon na ebite eske mapono mpe kozala penza sur bango mpe bakota na kati to bango baboya mpe mapono wana eza na likambo moko oyo bakoki kondima te nakoki kolakisa yo to kolobela yo na 2006 abe malomalo aza na seni église catholique et les autres bazalaki en opposition ezalaki mwa pasi ngunu eyaki kaka benda bika mais il y avait un prêtre là-bas to en 2011 il y a eu un pasteur Ngoy Mulunda. Il y a eu toujours les mêmes problèmes autres à vivre lelo. Toye en 2018 avec Nanga, c'était la même chose. Donc nous pouvons dire que oeza koleka awa na kati ya seni na bande konabiso ya opposition na baninga mususu, c'est la coutume de la RDC. La population doit oublier cela. Bande ko ya seni il faut ba zwa ba auto ko benga ba amendement to ba suggestion mais va continuer ko sala musala na bango parce que mikolo ekomi ya kotanga na o etali maponani. Voilà un peu autre que tu koloba pona. Mwana mboka na kati ya mapono pe ne bona invité na kati wana biso to kozela mapono. Kasi mwa kobanga ba misusu balobi kozala ba misusu babi kozala te. Suite ya ba insécurité pona yo ozotia to zo bakisa maele nini. Leo to kobeta lisoloka ya kwa muntu te na ba Congo déjà to ki renfort et déjà et mobondo balingaki déjà bakanga na ngambo kuna na ebite nyonso wana eske to kolika kaka mapono me kozala kaka. Tandis que côté ozotelema côté ozotelema siko to kovoter nde wapi. Maman toza koloba na yo étant que journaliste Maman Ange que ma ponami ezali parce que ministre ya intérieur Peter Kazadi, ministre ya défense son excellence Jean-Pierre Bemba baza ko lutter de toute façon na président de la République pour que kimia ekota ete ma ponami esalama na lolenge sengeli na délai constitutionnel. Ndenge
elekate na 2024 mais esuka na 2023 parce que 2024 tokokoma na makambo mususu makambo olobeli oyo ya maponami yango monete na mukolo ya vendredi tozalaki na terrain Saint-Thérèse je pense ozalaki kolobela population esengele te ba voter utile toboyi étranger na mutu ya mboka na biso tolobi toboyi étranger na mutu ya mboka bana mboka esengele te ba voter utile po ete mboka na biso ekende liboso et tolobaki ete d'ici le 30 juin bandeko ya EAC ya MONUSCO ba libérer territoire national batikela bana mboka bango moko ministère ya défense ministère intérieur basala musala sans trahison okomona ete kimia ekokota na est même ya mboka na biso ekokota na kwa mutu ekokota na plateau de Bateke même oyo zoloba eye na nzela na ba Congo soki ba ministère intérieur ministère ya défense basali musala na bango okomona ete kimia ekozala ti décembre maponami ekoleka na kimia nyonso tokovote malamu pe tokozala malamu kasi mwana mboka okoti penza to opesi biso penza mwa motuya to maloba kitoko topesa biso kasi kolongola baye o bakobunda na este wana eske biso toza penza na bato tokolobeta toloke tolbengani bango po ete bango babunda na kati wana bandeko bakolela infiltration eza makasi kuna soki totiki bango eza lokwa toyebisi bango lisusu bazonga na esanga to bazonga na feti oyo bakutaka nango ekozala mabete penza na kati ya amana uti koyebisa yo que le Congo c'est un pays indépendant et souverain bazana ministère ya défense baza kodirige na excellence Jean-Pierre Bemba oyo tobetaza mwana mboka ya mayele mwana mboka oyo asalaka musala avec conscience oyo aza kosala réforme ya armée na mikolo toza kokende donc bandeko oyo banda baye yebisanga musala nini oyo basali babengani nani parce que bayaki pour défendre mais baye po balala na ba hôtel ya Goma balala na ba hôtel ya RDC bavanda na bango na kimia peut-être bakubala basi jusque là nde tosengi na bango tosengaki na mokonzi ya mboka ayebisa bango d'ici le 30 ba libérer et pourquoi outai koyoka makambo ba olobeli awa toyokaki Bintu Keita asali point de presse comme si azalaki congolaise peut-être ya ba Congo to ya Grand Bandundu voilà un peu trahison kokota na kati ya mboka na biso nde tosengaki biso convention de la société civile pour le développement du Congo et que ba libérer d'ici les 30 pour que biso moko tozwa mboka na biso en charge le M23 le Rwanda va libérer je vous assure aujourd'hui les 11 avec les efforts du président de la République Fatih Beton avec le ministère de la Défense ils vont libérer dans moins de temps bako libérer mwana mboka na ebite bazokende po sadeke ko remplacer tozo senga penza kaka biso na biso même sadeke kikoya nazomona te utilité oyo bakosala parce que ba ESC aye esali eloko te sadeke azakoya ezakosala eloko te eza kutu komatisa lisusu ata baye komatisa lisusu badepense ya mbongo ya l'État mbongo esengeli te population babénéficier na yango ozomona déjà inconvénient dépense ekomata social ya peuple ekokita esengeli te bango bakende ba généraux na biso ba soldats na biso bazwa conscience esengeli te babundela intégrité ya mboka na biso po ete kimia ekota na kati ya Congo et surtout na partie est oyo ezalaka des années ezakaka makelele mais cette fois ici le président de la République avec son gouvernement et nous la société, les sociétés civiles et la population nous sommes derrière du départ de ces gens et que nous-mêmes nous puissions nous prendre en charge. Mwana mboka tozokoba kaka na kokoba pamba te masolo ya guerre to sécurité na est et misali biso bato tokanaki teke basalaka makambo minene na kati ya ekolo Congo bautokanga Salomo moko ya baconseiller to bapesaka toli na ngambo ya pembeni ya Moïse Katumbi aza moko pe to mokambi ya opposition na ngo to koloba Fayulu apesi kibokonzi wana ye muta kokamba opposition
kasi bakangaki na ye na minduki na biloko estambolaka na bamilitaire ye nde azalaki nango kokanga mo bakangi après bake na ndako na ye bake ozwa babiloko sanke basenga bango na nyonso wana nayebi te ozopesa biso idée nini pamba te bato deja bakomi koloba ngo na bareseau sociaux bato bakomi kokoma nayebi te ezalaka bacongolais to ezalaka mpe bato normal mpo likambo ya justice biso nyonso lokola to bajustice te tokokata te bon ntango mosusu bino mpe bato asesi ozalaka na mwa notion moko mpona koteya nango bato boza leader ya biso na niveau ya société civile ndenge yo moko olobi toza bajuge te toza bamagistrat te tokosenga kaka na bandeko ya demi-ap batransfere ye na bajuge pour que bajuge bajuge ye batala aza na raison to aza na raison te tolobi ete toza na moment ya état de droit état de droit elingi koloba respect ya batexte et comme eza respect ya batexte soki okei libanda ya mikanda ya leta ya mikanda ya bazuzi esengeli ete batya yo maboko nde tosengaki ete ndeko Salomon jusqu'au preuve contraire ifu bamema ye na bajuge pour que bango nde bakotala makambo asali eske eza malamu to eza malamu te soki eza malamu bakolibere ye soki eza mabe alors mibeko ya leta ekokanga ye bakopesa ye etumbu yango toza kosenga na biso banso totalela justice ya mboka na biso basambisa ye toyeba akozwa etumbu nini bakotika ye to bakopesa ye etumbu ya kokende ya kokangama na maboko ya leta mais jusque là il est encore à présomption d'innocence baza komema ye kosala baenquête jusqu'à ce que batika ye na maboko ya bajuge basambisa ye nangola tozokoba tozosenga na ndeko junior ameka kosunga biso tona besoin ya élément oyo asunga biso na élément oyo ezoleka ya hôpital ya bamilitaire construction to sociale oyo entente Tshilombo Tshisekedi ameka kosunga baimboka Congo to kosunga bamilitaire mpona moni ye apesi makasi mingi na bamilitaire bango bazobénéficie kaka na bamasangu hôpital bango liboso esili biso mama ye monano esili te ezaka ya masolo mama ndeko junior pardon sunga biso na nini oza koloba ete basali hôpital ya bamilitaire président de la République son excellence Antoine Félix Tshilombo autrement wana nayebi te ozopesa biso idée nini pamba te bato deja bakomi koloba ngo na bareseau sociaux bato bakomi kokoma nayebi te ezalaka bacongolais to ezalaka mpe bato normal mpo likambo ya justice biso nyonso lokola to bajuge te tokokata te bon ntango mosusu bino mpe bato asesi ozalaka na mwa notion moko mpona koteya nango bato boza leader ya biso na niveau ya société civile ndenge yo moko olobi toza bajuge te toza bamagistrat te tokosenga kaka na bandeko ya demi-ap batransfere ye na bajuge pour que bajuge bajuge ye batala aza na raison to aza na raison te tolobi ete toza na moment ya état de droit état de droit elingi koloba respect ya batexte et comme eza respect ya batexte soki okei libanda ya mikanda ya leta ya mikanda ya bazuzi esengeli ete batya yo maboko nde tosengaki ete ndeko Salomon jusqu'au preuve contraire ifu bamema ye na bajuge pour que bango nde bakotala makambo asali eske eza malamu to eza malamu te soki eza malamu bakolibere ye soki eza mabe alors mibeko ya leta ekokanga ye bakopesa ye etumbu yango toza kosenga na biso banso totalela justice ya mboka na biso basambisa ye toyeba akozwa etumbu nini bakotika ye to bakopesa ye etumbu ya kokende ya kokangama na maboko ya leta mais jusque là il est encore à présomption d'innocence baza komema ye kosala baenquête jusqu'à ce que batika ye na maboko ya bajuge basambisa ye nangola tozokoba tozosenga na ndeko junior ameka kosunga biso tona besoin ya élément oyo asunga biso na élément oyo ezoleka ya hôpital ya bamilitaire construction to sociale oyo entente Tshilombo Tshisekedi ameka kosunga baimboka Congo to kosunga bamilitaire mpona moni ye apesi makasi mingi na bamilitaire bango bazobénéficie kaka na bamasangu hôpital bango liboso esili biso mama ye monano esili te ezaka ya masolo mama ndeko junior pardon sunga biso na nini oza koloba ete basali hôpital ya bamilitaire président de la République son excellence Antoine Félix Tshilombo
autrement. Les enfants vivant avec la malformation anorectale en République démocratique du Congo ne sont dorénavant plus oubliés. Ils sont généralement rejetés dans la communauté et vivent à l'écart des autres alors qu'il est possible de les réintégrer dans la société. Cette situation dramatique a retenu l'attention du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est pourquoi, sous son haut patronage, les comités directeurs de l'hôpital militaire Camp Colonel Tchachi, en partenariat avec l'association franco-congolaise des chirurgies pédiatriques venue de la France, a organisé une campagne de prise en charge d'enfants atteints de malformations anorectales. Pour cette première phase, 6 enfants pourront bénéficier gratuitement de cette intervention. Étant délicate, cette opération a une durée de 4 à 5 heures. On a vu en consultation dimanche en arrivant 7 malades. On va pouvoir, on l'espère, en opérer 6. On en a déjà opéré 3 et on va en opérer un 4e dans quelques minutes. L'association franco-congolaise a un double volet. D'abord, opérer les enfants. Mais ça, c'est pas tellement notre objectif parce que notre but principal, c'est la formation. La formation des futurs formateurs congolais. Je voudrais d'abord profiter de cette opportunité qui m'échoit pour vraiment me présenter mes remerciements les plus profonds à son Excellence, Monsieur le Président de la République. Dans la grande vision du chef de l'État d'assurer la couverture de santé universelle, il était important pour nous de trouver des voies et moyens d'amener de la qualité dans le système médical congolais. Le chef de l'État, dans son sens d'humanité que tout le monde connaît, était très sensible à cette mission et surtout à la souffrance de nos enfants qui naissent avec ces malformations. Mais grâce à l'action du président de la République, ils vont retrouver une vie sociale. Et ça, on ne sait pas comment dire merci. Content du résultat, les parents des enfants opérés ont loué les efforts du chef de l'État au travers de ces projets qui permettra la réintégration de leurs enfants dans la vie sociale. Oui, en tout cas, je suis très ému. Je suis très ému pour cette campagne parce que avoir le problème qu'a cet enfant, en moi seul, en tout cas, je ne peux pas vraiment faire face à cela. Je suis vraiment très fier pour l'initiative que le président de la République a prise pour que ces enfants qui sont en train de souffrir de ces problèmes puissent être pris en charge par lui. Cette initiative entre dans le cadre de la couverture santé universelle, une des priorités prôné par Félix Tshisekedi dans le but de donner à tous les Congolais l'accès aux services de santé de qualité dont ils ont besoin. Matondo mingi esengo makasi ya kozala lisusu boso ya baetando na bino ya komona na lisusu na bino ya kobeta masolo lisusu liboso ya baetando na bino nde esalaka ete kuna kulanda Ange Kashila epai wapi bozwamaka libanda ya mboka na kati ya mboka kotombela bino bolandi bolamu esalaka esengo pamba te bozwaka ngonga na bino mpo kolanda basango to mambima koleka na ekolo Congo elelo tokobeta mpenza masolo mingi na bayi société civile na moyi moko ya société civile o bazaka pembeni ya population bazaka bakesenaka na bapolitique na ngongo oyo azani na fonction na ye aza na bagarde na ye yambo pusa na esengeli osenga audience mais société civile akotaka na esika bitumba ezaka ndakisa moke ezaka mpo tozwa bainformation ya kitoko ya malonga tozwa yango na société civile oyo tobetaka na kati ya baye oyo bazalaka na intérieur soki amoni mwa mbeba mwa mbilinga nde asali mbela na bapanzi sango mpo ete tomeka kopanza sango nde esalaka ete biso topusanaka mpe pembeni na bango mwana mboka na kopesa ombo te mpo eza mbala ya yambo bayamba yo to toyamba yo lelo awa bandeko na biso badiaspora bana bosenga koyeba o mpe koyoka yo totombeli openza bolandi bolamu. Ok, merci beaucoup maman Ange ya koya epai na bino na émission oyo na bengami na kombo ya référent Eli Kalala naza président communautaire et représentant légal ya communauté baptiste évangélique indépendante au Congo, mais aussi nazali moko ya ba membre ya présidium na kati ya convention des sociétés civiles pour le développement du Congo. Voilà un peu na mukuse
présentation tokoki koloba epai na yo na ngonga oyo. Mwana mboka papa Eli topesi openza mbote pe tuyambe malamu. Merci beaucoup. Bande ko balandi etoke pe na mwana mbango na masolo tokobeta lelo yo masolo ezotala penza mingi population po bango penza bazalaka fois c'est ayebisa biso na bandeli na kotela ya masolo na biso fa yebisa biso société civile penza ezaka na musala nini na kati ya ekolo Congo ezaka musala nini pe pembeni ya bayimboka Congo lokwa bango balobaka bazaka penza pembeni ya bato to pembeni ya population. Ok, société civile eza lokola molobeli ya population. Lobeli ya population po toza na biso na kati ya politique te ya o baza koloba mikolo yo baza na opposition, baza na majorité te. Biso toza na kati ya population, toza kolobela population, toza kosolola na population pe ko dénoncer makambo ya malamu te o eza kotambola na kati ya mboka na biso Congo. Voilà un peu na mukuse eloko na koki koloba pona problème ya société civile. Kasi mwana mboka toza na bosenga ya koyoka bino ya koyeba ba plan na bino to makabo na bino moboku na bino pende fandeli na nini mingi pe to banda na makambo itali maponomi na yebite eske ezakaka penza esengeli na biso to benga bato ya libanda po baya ko simba to baya ko sala fichier électoral na biso olelo ko sala problème entre opposition na majorité pambate ba marche to tele pour nango ba bi bazana confiance nango te bona ebite bino ba boyi makambo wana. Merci beaucoup maman Ange na kotala na kati ya mboka na biso ba incompréhension ba malentendu tokolobete jusqu'à présent tina te ya kobengisa bato ya libanda po baya kosala audit ya fichier électoral parce que commission na biso mboka na biso yango moko eza tout un pays indépendant et bandeko bazakuna bakoki kosala musala wana na lolenge esengeli et basalaki yango malgré bato bayaki bazana un plus o bakoki ko ajouter te ya koleka intelligence ya bandeko bazakuna inconvénient moko vraiment ezate oyo lelo bandeko ya majorité to ya union sacrée bandeko opposition bakoki kokende kotelemela bandeko na biso ya seni pona musala oyo baza kosala mais au contraire toza kosenga na bango ezala majorité ezala bandeko ya opposition babongama po ete na mois de décembre élection ezali nde peuple eko sanctionné to kopona lisusu ba oyo esengeli ete bakende na ba institution kasi loko kosala pamba te baza penza na confiance te ya seni na biso bon na ebite eske mapono mpe kozala penza sur ba mpe bakota na kati to bango baboya pe mapono wana eza na likambo moko oyo bakoki kondima te nakoki kolakisa yo to kolobela yo na 2006 abe malomalo aza na seni église catholique et les autres bazalaki en opposition ezalaki mwa pasi ngunu eyaki kaka benda bika mais il y avait un prêtre là-bas to en 2011 il y a eu un pasteur Ngoy Mulunda. Il y a eu toujours les mêmes problèmes autres à vivre les lots. En 2018, avec Nanga, c'était la même chose. Donc nous pouvons dire que Oeza Koleka Awa Nakati ya Seni na Bande Konabiso ya opposition na Baninga Mususu, c'est la coutume de la RDC. La population doit oublier cela. Bande Koya Seni, il faut ba auto kobenga ba amendement, to ba suggestion. Mais va continuer ko sala musala na bango parce que mikolo ekomi ya kotanga na o etali maponani. Voilà un peu autre que tu koloba pona. Mwana mboka na kati ya maponani pe ne bona invité na kati wana biso to kozela maponani. Kasi mwa kobanga ba misusu balobi kozala ba misusu babi kozala te. Suite ya ba insécurité pona yo ozotia to zobakisa mayele nini. Leo to robeta lisoloka ya kwa muntu te na ba Congo déjà to ki renfort et déjà et mobondo balingaki déjà bakanga na ngambo kuna na ebite nyonso wana est-ce que to kolika kaka mapuno mekozala kaka tandis que côté ozotelema siko to kovotele nde wapi. Mama toza koloba na yo étant que journaliste ama Ange que maponami ezali parce que ministre ya intérieur Peter Kazadi ministre ya défense son excellence Jean-Pierre Bemba baza ko lutter de toute façon na président de la République pour que kimia ekota
ete maponami esalama na lolenge esengeli na délai constitutionnel na ndenge eleka te na 2024 mais esuka na 2023 parce que 2024 tokokoma na makambo mosusu makambo olobeli oyo ya maponami yango omoni ete na mokolo ya vendredi tozalaki na terrain Saint-Thérèse je pense ozalaki kolobela population esengeli ete bavote utile toboyi étranger na mutu ya mboka na biso tolobi toboyi étranger na mutu ya mboka bana mboka esengeli ete bavote utile po ete mboka na biso ekende liboso et tolobaki ete d'ici le 30 juin bandeko ya EAC ya MONUSCO ba libérer territoire national batikela bana mboka bango moko ministère ya défense ministère intérieur basala musala sans trahison okomona ete kimia ekokota na est même ya mboka na biso ekokota na kwa mutu ekokota na plateau de Bateke même oyo zoloba eye na nzela na ba Congo soki ba ministère intérieur ministère ya défense basali musala na bango okomona ete kimia ekozala ti décembre maponami ekoleka na kimia nyonso tokovote malamu pe tokozala malamu kasi mwana mboka okoti penza to opesi biso penza mwa motuya to maloba kitoko topesa biso kasi kolongola baye o bakobunda na este wana eske biso toza penza na bato tokobeta toloke tolbengani bango po ete bango babunda na kati wana bandeko bakolela infiltration eza makasi kuna soki totiki bango eza lokwa toyebisi bango lisusu bazonga na esanga to bazonga na fete bakutaka nango ekozala mabete penza na kati ya amana uti koyebisa yo que le Congo c'est un pays indépendant et souverain bazana ministère ya défense baza kodirige na excellence Jean-Pierre Bemba otebetaza mwana mboka ya mayele mwana mboka oyo asalaka musala avec conscience oza kosala réforme ya armée na mikolo toza kokende donc bandeko oyo banda baye yebisanga musala nini o basali babengani nani parce que bayaki pour défendre mais baye po balala na ba hôtel ya Goma balala na ba hôtel ya RDC bavanda na bango na kimia peut-être bakubala basi jusque là ndeto sengi na bango to sengaki na mokonzi ya mboka ayebisa bango d'ici le 30 ba libérer et pourquoi outai koyoka makambo ba olobeli awa toyokaki Bintu Keita asali point de presse comme si azalaki congolaise peut-être ya ba Congo to ya Grand Bandundu voilà un peu trahison kokota na kati ya mboka na biso nde tosengaki biso convention de la société civile pour le développement du Congo et que ba libérer d'ici les 30 pour que biso moko tozwa mboka na biso en charge le M23 le Rwanda va libérer. Je vous assure aujourd'hui les 11 avec les efforts du président de la République Fatih Beton, avec le ministère de la Défense, ils vont libérer dans moins de temps. Bako libérer. Mwana mboka na ebite bazokende po sadeke ko remplacer tozo senga penza kaka biso na biso. Même Sadek et Kukoya nazomona te utilité oyo bakosala parce que ba ESC aye esali le côté. Sadek azakoya ezakosala le côté ezakutu ko matisa lisusu. Sadek na bundite. Ata baye ko matisa lisusu ba dépense ya mbongo ya l'état. Mbongo esengele te population ba bénéficier na yango. Ozomona déjà inconvénient. Dépense et komata social ya peuple ekokita. Esengele te bango ba kende ba généraux na biso ba soldats na biso bazwa conscience esengele te babundela intégrité ya mboka na biso po ete kimia ekota na kati ya Congo et surtout na partie est oyo ezalaka des années ezakaka makelele mais cette fois ici le président de la République avec son gouvernement et nous la société, les sociétés civiles et la population nous sommes derrière du départ de ces gens et que nous-mêmes, nous puissions nous prendre en charge. Mwana mboka tozoko bakaka na kokoba pambate masolo ya guerre to sécurité na est et misali biso bato tokana kiteke basala ka makambo minene na kati ya Congo.
bauti okanga Salomo moko ya baconseiller to bapesa katoli na ngambo ya pembeni ya Moïse Katumbi aza moko pe to mokambi ya opposition na ngo to koloba Fayulu apesi kibokonzi wana ye muta kokamba opposition kasi bakangaki na ye na minduki na biloko estambolaka na bamilitaire yenda azalaki nango kokanga mo bakangi après bake na ndako na ye bake ozwa babiloko sanke basenga bango na nyonso wana nayebi te ozopesa biso idée nini pamba te bato deja bakomi koloba ngo na bareseau sociaux bato bakomi kokoma nayebi te ezaka bacongolais to ezaka pe bato normal mpo likambo ya justice biso nyonso lokola to bajuge te tokokata te bon ntango mosusu bino mpe bato asesi ozala na mwa notion moko mpona koteya nango bato boza leader ya biso na niveau ya société civile ndenge yo moko olobi toza bajuge te toza bamagistrat te tokosenga kaka na bandeko ya demi-ap batransfere ye na bajuge pour que bajuge bajuge ye batala aza na raison to aza na raison te tolobi ete toza na moment ya état de droit elingi koloba respect ya batexte et comme eza respect ya batexte soki okei libanda ya mikanda ya leta ya mikanda ya bazuzi esengeli ete batya yo maboko nde tosengaki ete ndeko Salomon jusqu'au preuve contraire ifu bamema ye na bajuge pour que bango nde bakotala makambo asali eske eza malamu to eza malamu te soki eza malamu bakolibere ye soki eza mabe alors mibeko ya leta ekokanga ye bakopesa ye etumbu yango toza kosenga na biso banso totalela justice ya mboka na biso basambisa ye toyeba akozwa etumbu nini bakotika ye to bakopesa ye etumbu ya kokende ya kokangama na maboko ya leta mais jusque là il est encore à présomption d'innocence baza komema ye kosala ba enquête jusqu'à ce que batika ye na maboko ya bajuge basambisa ye nangola tozokoba tozosenga na ndeko junior ameka kosunga biso tona besoin ya élément oyo asunga biso na élément oyo ezoleka ya hôpital ya bamilitaire construction to sociale oyo entente Tshilombo Tshisekedi ameka kosunga baimboka Congo to kosunga bamilitaire mpona moni ye apesi makasi mingi na bamilitaire bango bazobénéficie kaka na bamasangu hôpital bango liboso esili biso mama ye monano esili te ezaka ya masolo mama ndeko junior pardon sunga biso na nini oza koloba ete basali hôpital ya bamilitaire président de la République son excellence Antoine Félix Tshilombo autrement tolandi bilili to tolandi hôpital ya bamilitaire oyo Antoine Tshilombo Tshisekedi azosala mpenza kobimisa makasi bon nayebi te eza kaka na cadre kaka ya korenforcer to kopesa bango moral kopesa bango courage lokwa ye aza déterminé ya kosisa guerre na este to ndenge koyeba lokwa injustice bango kaka masangu bango kaka hôpital otali camp charge école ya basoda ondima te école ya basoda apparemment force afati nyonso kaka na bamilitaire non mama eza likambo ya bamilitaire te biso mama esili na oteme hôpital na bango soki totali makambo oyo eza kosalama sur le plan social avec Fati Beton eza koavance soki otambola na Kisasa mobimba okomona ete banzela eza kosalama eza kaka hôpital ya Kanchachi te okei na kote Elengesa nzela eza kosalama okei na Sayo nzela eza kosalama okoti Ngiringiri nzela eza kosalama na okei na Fikine makambo eza kosalama okei na Bakongo bauti ko Chapon okei na Grand Bandundu na kote ya Idiofa bauti ko Chapon ya rivière Lubwe et okei na Kananga Bambujimai nzela eza kosalama eza kaka te hôpital c'est-à-dire que du plan social et azako travailler na domaine par domaine et okomona ke na mikolo ezako ya makambo nyonso ekokoma kimia donc tolongola makanisi ete a privilégié kaka ba militaire même hôpital wana kala mingi te ekosila et banzela ekosila avato koma maponami okomona ete sur le plan social toko se retrouver biso nyonso kaka ba militaire te banzela ekosila bisika ma ekokoma te ma ekokoma bisika courant ezate ekokota parce que actuellement je te parle biso totiki kwit na Kwilu totiki déjà ba poto ya Kakobola na Idiofa na Gungu na Kikwit eza kosalama déjà c'est le social ya peuple donc atalika ka hôpital ya ba militaire te mais akoti pe likambu oyo ya courant ya Kakobola akoti mikambu ya ba pont
La fois passée, tout le monde qui président Mbosso, il y a parlement à lobby, 320 ponts à poser et comment qui déjà eza na kati mboka na biso musala eza ko salama. Donc voilà un peu maman Ange sur le plan social, le président est en train de travailler tous alande mutema munene asalika ka 4 ans et demi jusque là. Toko kite ko évaluer kaka na 4 ans et demi par rapport ya bandeko basala ba 18 ans, basala ba 32 ans, il n'a que 4 ans. Et azako s'efforcer na musala na social ya peuple pour que ekende liboso. Moi mboka skopo to kabana na élément social oyo projet na bino to idée na bino boko bakisa na nyonso koleka na kati ya gouvernement toza na problème sérieux na mambotali social surtout mambo ya rolia social na kati ba hôpitaux eza na kati ya social banzele eza na kati wana mais siko mingi kolia production locale ezate. Est-ce que sengeli na l'état congolais biso nyonso na ba privé na ba nini oyo azaka na kati oyo tozaka na kati oyo to vivaka na ekolo Congo sengeli na biso ka tokende kosomba libanda to na mbisi to na mabele lonaka soki lelo to komo telengana na mbongo na maboko pona koluka esika wapi to kosomba semula pamba oyo kasi toza na service national la biso eloko nini ezangi biso to bakisa ta mwanda mbongo po ete bango ba banda kosala production ebele na population ameka kozwa à part basoda bona ebite soza na maile ni ya kobakisa sika wana. Mama Ange yokaki tolobelaki yango na matinée na biso ya société civile to sengaki d'ailleurs na population na ko éviter na kolia ba vivre frais parce que za komemela biso maladie za komemela biso makambo ebele. Et to sengaki na gouvernement toza na ba mai toza na ba terrain ba mettre ba moyens nyonso en jeu ba bateau de pêche ba tracteur na ba province pour que et produire maïs et manioc okomona kelkambo social oyo nyonso ekosila dossier déjà ya production ya maïs production ya manioc eza déjà likolo ya mesa ya mokonzi ya mboka baza ko traiter yango. Dans peu de jours, ezakoya, okomonete ba tracteur ekobima, poete bilanga et salama. Dans les jours à venir, okomone makamba masangu, makamba manioko ekozala lisusu na problème tendenge, tozako vivre na angolelo. Donc, tozala na kimia, population azala na kimia, na mikolo ezakoya, toko exploiter ma bele na bisomoko, toko lia ba mbisi ya bisomoko, ya fleuve na ya ba mai mususu, et tokozala lisusu na tina ya biloko oyo e otalibanda te. Tosengaki déjà na chef de l'État en mettre matériel nyonso en marche. Na ba pêcheur, eza déjà na projet ya ba bateau o eza na nzela. Et je pense que tangu nyonso toza kolobela yango kokende kosenga yango. Tomonaki déjà ministre ya agriculture kosenga eke bapesa ba tracteur na bandeko bazana ba ferme bazana ba mabele pour que ba produire bango ba semence na mikoleza koya tosilisa makambu ya social ya masangu na manioko na mbisi ya mai parce que nous sommes dans un pays riche naturellement. Mais est-ce que bobakisaka likambo pete transport ya ba mama o bautaka na bango na bandenge na bango ba mama wana bautaka ba Congo bautaka na ba bandundu bayaka koteka masangu na Kinshasa non seulement transport ils ont posé problème ils ont ba taxe à 20 na sac moko et puis sac wana ils ont un problème po uta na place ezwami po ekoma na Kinshasa ils ont futa double donc soka za na 10 sac na eba kabola kati na kolo mutuka l'état ko ikozwa pe ba mesure wana te ko cha transport ba futa katala ndila l'état lo kwa transco et sungaka biso na 5 ville omoni mama na likambo etali social les vendredi usine à Mercedes e ko sunga biso déjà parce que biso moko to ko banda ko monter ba camion oyo ko permettre na transport pona ba mama nyonso to bandeko nyonso oyo basala ka commerce et to sengaki na justice na kotia maboko na bandeko oyo nyonso baza na domaine ya corruption parce que yangonde ebebisi mboka na domaine ya tracasserie toza kokende maponami tosengaki ete population azala à l'aise po ete tokende na maponami bandeko nyonso oyo baza kosala tracasserie bandeko nyonso oyo baza na kati ya corruption dans peu de temps bakozala na maboko ya ba juge bakokanga bango po ete basambisa bango.
moke tokombo koma na suka kasi yambo tokabola nayo oza pe na maye oza nango pa koyebisa na population eza na motema na yo oyo kobakisa pe yo nde oyebi nini koyebisa na bato kasi bato batie nde matoi po koyoka yo tosengi na bandeko nyonso ya société civile bandeko ya population baassociation baconfession religieuse eloko moko kaka ndenge tolobaki yango vendredi tozwa prise de conscience eloko toza kosenga mikolo oyo nyonso eza prise de conscience totala lolenge kani tokokende na élection nani tokovote nani tokovote te parce que na mois de décembre peuple ekosanctionné tobi tokipe makambo ya polo te tokipe makambo ya 1000 francs te tokipe makambo ya opposition to majorité te union sacrée te mais tozwa conscience toyeba kopona banani bakuti kotambwisa mboka lobi mais tobeti sete mopaya te na mutu likolo ya mboka na biso Congo esengele te à la tête de la RDC qui est un fils natif de la RDC et non les étrangers. Merci beaucoup. Natondi o matondo mingi natondi junior wazaki pongo na sima ya caméra na biso natondi bainyo so wazaki penza libaku malamu ya Rolanda biso et pamba te za masolo ya bayembo ka Congo masolo ya ekolo Congo avancement ekolo Congo ne za ya moto ya na biso ba Kongomani bae oyo baya ko ya nde balingaka ko kabula Congo nde balingaka guerre nde bayaka na masolo ya sécurité bato bayaka na lisolo ya unité nationale nde bakolomboka to komo yeba na kaka na babilembo la biso ba déclaration to maloba na biso nde komo classer biso déjà oyo aza ya boy to komi na ngonga oyo basangisaki masango ya kopola na ya malamu siko ya kopola yango moko solo wana nde zolakisa ke oyo ezaki esengeli te ezala nisika boye kasi yango ndo sala biso to pesa kabino ba encouragement mingi baye o bazali banda mboka na kati ya mboka ko pesa bino moko ko so pamba te eza na bato balandelaka makambo lokwa bino barate bazate baye bazali banda ba kolandela Congo koleka baye bazao na pesa kandakisa muke ya Gims maître Gims afanda pe mingi na Congo te mais a parmi bato oyo ba musicien oyo bazo participer na bitumba ya ekolo Congo aza moto to ko betela maboko azolanda te po Rwanda zaka na mbongo ebele ya ba minerais ya ba Congo ya ba Congolais donc tozo pesa kaka ba encouragement na bandeko nyonso ba kotia penza maye les volontés na makambo ta ekolo Congo et Congo eza ya biso moko ba Congolais o aza mopaya ndazo ka pasi nde Congo ezo sangana nde Congo ezo ko avancer na banzeti to komi na suka po to kota na sumbala sima